groupes sans nom vous proposent des pièces de théâtre avec des thèmes éducatifs. Ba théâtre oyo okoki kotala na famille mobimba à l'aise. Les groupes sans nom pona bino nyonso. Retrouvez vos célèbres comédiens et les groupes sans nom dans Maxi Bondowe, Bandeko ya mibali, Pona bomengo, Mon bébé cou, Elengi ya supu, Bilei ya mobali, Monsieur Gigolo, jusqu'où Sonia Exigez la qualité, demandez les DVD proposés par YS et les groupes sans nom. Elengi ya théâtre. En tout cas, patron, toutes mes excuses. Ce n'est pas de ma faute. L'électricité est partie. Oh bon, je comprends. C'est c'est ça le refrain chez nous. Balobi Yesu alingaka bato ya masumu te, balingaka mosumuki. Sikoyo biso nde basumuki. Mireille oyo nga natangisa na classe mpe alingi losambo na monoko na ye mais comment Mireille akomi mama monene libala eyaka te baleki oyo balingi eh, eglise te balingi nini te kotambola pamba butu moi kotambola awa mais Mireille koma kozwa libala te ngai nazali maboko pembe na miso ya nzambe oyo nakoloba nazali mwana wa mama maria oyo nakumisaka mama maria mikolo nyonso nazali na likambo moto te mama aboti biso asimbisa biso kisi te nazali te mpe na nsima na ngai oyo bandeko na ngai oyo boye non okofanda moke alors mama Repose-toi un instant. Vertige ou quoi Ko papa olongoli makolo pieta pieta na ndako na yo oya po ezosalika mireille Mireille nde eloko nini ah? Makayabo esila mungwa. Eh, asie de sayo. Papa, papa obota mwana, papa oza papa obota mwana. Papa papa obota mwana na mwana kitoko. Ah, bonga na mbula boni. Ata 10 ans. Ata 10 ans. Ata 10 ans. Azali moto ya niveau na bino te. Mireille azali ya na bino. Mireille azali moto ya niveau na bino te. Mireille nzambe akosunga. Mireille azali ya na bino na age ya ménopause akomi mokolo na ndenge akati. Toboyi te. Papa, eh papa seke yo yo bono kaka wana kaka. Putain de merde. Papa, mwana yo ketika na couvent ya catholique. Okay. Mama na osepela makasi nzambe na ngai ya nolinga pasteur na biso pa ayebisa ye ngai ke ma soeur namoni libala moko liboso na yo mais sambela makasi nzambe akopambola yo. Filme bandio Filme bandio Filme bandio Kobanga te tosi toyi namipesa bongo te jino yokosombelanga liwa soki okochange baby o ndenge na yo ya kozala na ngango ezaleli na yo epanana otilo bazingani bradesi bradesu baninga oyo ya ngai loboko elongwaka na litama te lokola nazanga moto na mokili kaka mbobonga na yo kotinda ata nzanga te lokolo tongi efelo ya kati ya ngai na yo ya fofo erelangi na yo na motema na ngai lokola mwasa ya seko na horizon yeba ata na priere oye te boye bolembu boye te bolembu eza nango te nazalaki na nda osala bacourse moko mama atinda ye ngai nazonga ye mwa retard mm. Mm. mama aza te abimi baza bango na ndako tom e géri baza na ndako me nasepela na couple na bango ah, mama omoni bakoli me bolingo bango ezalaka neti bagene me baa nde batom e géri te fo bongisa langage batwana babunda nga nabenga bango tom e géri nini anniversaire ya promedi eza samedi ti samedi oyo alobi e mama yebisa nga mireille soki aye na feti na ngai te alobisaka encore ye molimo maki ennemi elata eh, ya lokola mobange miso makasi akosaka mongala solosolo ndenge sylvie atindele biloko moko na eh. feti wana eza somo te tenue exige eh, to tenue de ville kaka ah. Eh, mais yo koko exagéré te. Bongo ngai Oza sœur, to robe de na ngai akoya te na robe de nuit. Obosani. Sœur Mireille. Ah. Sonne yango nde esonaka malemba. Osonela bien ti. Allo. Makelele wana. Ouais. Hein? te ata soki ozo koleka wana te mpo na terase otiki kaka motuka na coin wana baosala eloo te eh, matiaka bavitre eh? eh. ok eh, naa na ndako d'accord ah, chéri na eh. azoyawa aoya eh, spaga neti ka je makambo yango eyebandaka neti filmneti kaka na film mama na ngai wana anise kuba abengai nga ti na allemagne bango na chatrie Ah, merci ko ya obelisha wana pe abengai nga ti merci ko ya ah. obelisha mwa mwasi mobwanuna ah. Ça va Ça va. Très bien. Très très bien. C'est bon. Si. bofanda réunion kosali parti politique to boni te tovanda na biso kaka oyo sere na nga tosambelaka na ye spaghetti ok oyo chéri na nga elombe ok enchanté bon enchanté madame sinon ça va Ça va bien papa. Ah, lelo euh, intercession eza te te lobi te ayaki prière te yango lelo nalekelaki po bolembu komokotele eh, bolembu wapi ah, prière fo tikaka ye po nzambe azalaka jaloux eh. nzambe mpe koma yebi ke Un jour, l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à une femme. Amen. Et que c'est un processus moko boye. Donc euh, Dieu a compris que tozalaki ensemble. Part na ye mpe ezalaka kaka mpo ye alingaka te soki apesi yo eloko eloko yango ozwi yango otya yango liboso na okomi otya ye nsima wana nde alingaka te epai ya nzambe eza ya monene papa na ngai nasepeli na ndako kaka lisolo na yo lelo nzambe asalaki tokutana vraiment nasepeli makasi che nabenga bapapa te d'accord nongo mpe asepeli na mona parce que ouais, c'est vrai naokaki mpe masolo ya lizita bi euh, eleyo eleye moninga na Tango nyonso bokabolaka nini? Surtout boza plus ba amis dans le Seigneur, ça c'est très important. Parce que baninga masanga bazali, baninga muziki bazali, baninga ya ya kelasi bali, mais surtout so boza baninga en Christ. C'est très important, très important. Et euh, bolingo nyonso ezali euh, na comme fondement, comme ciment nango Jésus-Christ. Ezali amour sincère et oyo ekokauka te. Mais olinga camarade na ngai asali mabe te. Non, yo nde te yaya asanga mabe te parce que akuti ngai mwana bato ngai me. Asala mabe te. Naza na esengo komona yo. Na lopango na ngai awa. Yaka kopesa. Bonjour maman. Bonjour beau. Allez, bonjour ma belle-sœur. Oyo leki na ye ya suka. Mwana na nga suka ye. Obali na yo. Mama boni. Temisa mopaya. Kozala ba vitesse mopaya. Papa kiti yango. Temisa mopaya. Lana, pesa ngai kiti. Mama, pesa moke na mpe. Mama, yo vanda na problème eza. Yo telema. Papa, sepeli komona. Ngai mpe nasepeli makasi mama. Vraiment. Sa camarade na miso ya mobali bino kosola masolo ya bino mibali ya kokokende te. Papa ngai aza na nsima kuna. Ça va maman? Merci. Eh. C'est toi aussi là. Merci. Faut suivre. Faut suivre. Ah bon. Bon. Non mais, mais yo quand même. Merci papa. Nazongi nazali na nsima nakosala mwa mosala matela bote kuna mbula ebetaki ah, mai nyonso ekoti na nsima kuna namonaki nalongola mwa batolo wana nabongisa yango Tokai bebe. Bon, mama, bosolola. Eh, likambo te. Namoni papa ye bon, namoni ngai akomi oleka. Okomoki ba biso avant? Non non, mais faut bosolola. Oh mon Dieu. Oh, mais yo ozala na biso. Naboyi naboyi naza bakale. Biso mingi na ye tout ça. T'es bon frère. Merci Mais kale nini ba ozanga koyiba. Soki boza ba grandes amies, euh okozala ata témoin esika tokokela baninga bato. Ya problème te? Problème eza te mais sikoyo namoni bien mosusu mwa lisolo akati ekokozala. Wana nakoparticipe te quand Non, ezalaka tout le temps. Mais soki tolandi ba heure supplémentaire to bamasolo ya kati tokozanga baninga alors. Te bon, ata jour mosusu tovanda na biso na moi lelo na préféré natikala bosolo. D'accord, merci. Merci. Obanga. Naobanga te, nayebi yo. Ah. Olie papa. Te mais toboyi tolia ensemble non? Eh, mama. Tonolia na restaurant ya Albertine Ndonda. Tati moi azala na Bilbao na Espagne. Asali restaurant moko ya bien. Bakangami ye euh, ana luboloko basali quand même wana asali ba boutique wana asali restaurant, c'est très bien. Ah. On peut manger là-bas. Oh, mais À moins que vous décidez au olamba wangila ou bien misili. Misili. Hein? Bien liboke ya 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 pondo ya limbondo, ben je ne sais pas. Wana pe oyeba yango? Nayebi yango. Biloko ya ya bandeko kisangani hein? Bali folo toto. Otie mwa mbembe na kati. Olia yango pe? Ouais, comment ah. donc? Nga aliaka tout les quatre coins du Congo. Tout alors. Sauf Chibelbe. Ah, wana nazwa courage ya kolia yango te. Na niao. Te niao pe te, niao te, niao te. Niao na kolia yango te. Na kolia yango te. Mbwa respect na bandeko baliaka mais nano nakoka te. Ah. Nakutana pe na yango te. Okutana pe na moto alambi yango bien, mono oyebi pe tolie nonka. Qui sait, qui sait ma chérie, bilia lia otolia na bishia soso pe tostolia yango. Soso lia ona kamundele pe. Moyen oyebeya te. Alors, tu t'apprêtes tokenda? Mais là c'est changé. Boni opesinga lisusu etumbu ya silaraso na yo anga nakoki nsima banzamba tozala yaka yaka nalinga yo ozingo liwa kozololia sylvie kofu Hein? Ça va? Nalalaki na matanga, fatigue eza na ngai awa. Ndenge tosambelaka na ye, mwana na ye akufaki. Mais naza bien papa, naza bien. Yo mpe oza bien? Très bien papa. Non, plaisir, nanga sino okuti bino mibale, euh, madame et monsieur. Hein, ma mère est toute jeune, hein, est très, très belle. Hein. Moi, na regrettaka mpo nazwa nzela mino na ye te, mais bon. J'ai une maman très jolie. Te na nga mpe nabota yo kitoko. Elombe te, elombe ya mobali. Na kisomere na nga metala mama na yo. Forme ya nini? Soki elombe ya mobali te. Eh, elombe azopesa ngai mbongo asakweno ndala Dorcas. Tala midele azosalela ngai, azotongela ngai. Eh, travers na nga mutu nalukaki elombe. Ngai moto namemaki ye jemit. Yo moto ozwaki se. Eh, ngai moto namemaki ye nef mwana lobi nakobota mobali elombe. Mpe ye wana. Ah, yo makambo na yo ozalaka nango. Tomoni papa ye na mopaya. Toyebi. Wana eza eh, lokola likambo ya la poule et l'œuf. Nani aza mokwa moninga liki to soso ye moko. Alors ebalaka te. Eh, alors ye mpe awuti na liki. Ah, donc ekoti mobulu. Bien. Maman, papa, bomoni ngai na mopaya oyo lelo euh, nkombo na ye Mireille. Mbala ebele bo bo bosinquiete mingi botungisi ngai bolobi bomitungisi mpe bino moko boni boni mwana biso mobali abalaka te eza kaka nde nazali koloba na bino mama papa naza na bokono na nzoto te na normal naza mpe na ekila te oyo epekisi ngai nabala na lapa mpe kokende kisango te oyo ekotinda ngai natikala célibataire non problème na ngai ezalaki moko natikalaki kokutana na mwasi oyo euh, motema na ngai esepelaki na ye te mais ozwi retard mpo moninga na yo bokola na ye mwafu mwamba e muluba qui se respecte akomi na bana misato retard ezalaka te koko aza te oh, tika mwana oloba oyo aza na mbotika nayoki esengo mpo namoni ye na mwasi namona ye na mwasi te yoka ye yoka ye nakoboya te na sepeli parlez-vous loba papa voilà euh, donc par le dos de la cuillère te eh, nde cuillère te Nayebi te nakokende na nsima ya lutu te kobaluka baluka eh, koloba kobaluka baluka nake directement kolakisa bino oyo aza bokilo na bino mwasi na kobala naponi kobala ye kitoko na nzoto bolenge mpe bonzenga epuis azali uh, mwasi asambelaka mingi solo ah. eh. eh, nakolika ete bolingo ngai na ye ekosimbama na plus na liloba na. na makomi ya Biblia et tokozala na ye malamu. Voilà papa, boyamba ye malamu, bozwa ye lokola nga moko mwana na bino. Euh, comme ça bo accompagner biso nga na ye, bo accompagner biso na mariage ti tokohonore bino, tohonore ba parents na ye, tohonore Nzambe, tosala mpe devoir na biso vis-à-vis ya l'État. Voilà donc raison ya présence na ngai epai na bino lelo. Mais, Voilà Mireille. Papa. Papa na mama babotisa nga bango. Papa Elombe. Zwa bango ba parents na yo ndenge ba parents na kuna bazali. Zala mwana kati ya famille na biso. Voilà. Oui maman. Mosusu oyo na ba parents na ye. Bon, nalingi échec te. Nalingi te lokola nanu olakisa biso mwasi te. C'est la toute première fois de nous faire voir la femme. Que ça soit pas l'échec. Lokola olobi asambelaka, azala mwana oyo asambelaka liloba ya Nzambe ya solo. Mpo baloba ya Nzambe eza ebele oyo bazomema bato na confusion. Azala eh, joker, oyebi joker? Joker alaka na mitu mibale. Azala joker te. Azala mwasi mpo biso toza na mposa ya mwasi avanda na yo na libala, yo ovanda bien. Yango ekosala honneur epai na biso na epai ya Nzambe, mpo koma Nzambe botangi pamba te. Azala sœur ya Christ. Soki azalaka mosali toyebi te, mpo liloba ya Nzambe epai ya prophète Nkonde Mpolo Dominique alobi liloba ya Nzambe, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Comme moi avec mon mari, on est de bonheur. Yango toboti yo, nalingi échec te mama. Yo ozala mwasi lokola ngai, tokoyamba yo maboko polele mpo okopia biso bankoko. Elombe toboti ye ye moko. C'est toi qui vas construire le pays na kombo ya Elombe mpe na kombo ya bankoko na biso. Tokolinga yo mpe toboyi yo te. Toza na mposa na yo. Ozala mama ya libota na ngai. Yo mbanda, yo oza mbanda na ngai ndenge oza wana. Mosusu aza te. Moi j'ajoute comme ça, merci comme accordé ma parole Elombe. J'espère eloko etie yo courage lelo yo olakisa nga bokilo pamba te nayaka kuna. Moza mobali kitoko, tala ba favori, tala moustache. Okobanga nini ozala na mwasi na ndako? Mikolo nyonso tuboyi wana alambelaka yo, arepeselaka yo ba pantalon, asukula yo sapatu. Ndeti okoki te kokende kozwa mwasi? Ngai nasepeli atanke tata. Mama, papa aza na bomoi? Mama pe aza na bomoi? Bango nioto baza na Kisasa? Yebisa papa, yebisa mama, masolo oyo tokokosolola na yo mwana te. Bien sûr ye mwana ye alakisi biso yo. C'est la première page. Deuxième page, esengeli ngai na mama na yo oyo omoni avandi awa, faut tomona babokilo ya biso, bambando ya biso. Mais eloko nakosenga yo mama, tala ndenge ozwi mwana ngai. Bogar. Conseil esilaka te. Nayoki oyo osambelaka. Eh, nga kutu nakosepela mwasi oyo asambelaka ti lelo tolukaka to remplacer sœur Anuarite tozwaka ye te. Eloko nakosenga yo eza ti biblique yo otangaka na verset tala na Matthieu 8 8 eh, 8 8 te Timothée non Pierre Jacques te te Eza eza liloba nini? Eza maloba nini? La chemise sale, lave ça à ton, à ton mari. Pa, maman, soki omoni chemise ya mobali na yo ekomi salite, qui va me lever ça? C'est toi ma mari. Pardon bokilo na ye nafukami liboso na yo. Mabe nioto yo komwana mwana nga, nga tata yo naza na bomoi. Kima mbangu. Papa, tala mobali tozalaki na ye boye na boye. Lelo papa akomi nga boye. Viens. Mbangu. Nga papa naza na bomoi. Bobota papa mama bobota. Eh, kobota eza pasi te. Bobota. Tala age oyo biso tokomi nango. Koko nde tozoluka. Koko azala. Eh, kobota eza pasi te. Yo kozwa na dokotolo mobima kovanelaka yo mpo asalaka yo suivi. Voilà. Oki? Po papi musui dokotolo ya solo akozala na yo lele nyonso Jamie azotala mwana akomi na, na kilometre okobota kitoko mama biso tolingi nde nkoko epuis ezaleli ya malamu yango nde balobi libala po ozala soumise na mari na yo voilà. eh. Ngai naza na eloko ya koloba te ndenge nayebisi yo oza mwana moye nabimisa oyo nyonso to esengeli nabimisa te nakotia mokolo ye papa akosolola na batata na yo ata lettre ndenge ezalaka na enveloppe tokotia na kati tokoya kosolola na bapapa na bamama esika bokutanaka biso tozalaka te me ntango ekomaka likambo oyo bato bavwandi esengeli mpe biso tozala mama osi obota lokola nano oboti te bien ah. Mpo mosu azalaka boti azobomba mwana. Ah, ezalaka boye osozwa badeception na yo na babolingo baboya boya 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 yo okimili nzela nzambe lero kokima nzela nzambe ale oye okuta ye na mwana après lobi je t'aime soki obota olakisi biso mwana tokoboya ye te ngai fanda nanu te oke wapi fanda tosisa lisolo merci oyo nyonso bolobi toyoki yeyo mama se alobi so obandi zemi papi mosuyi eh, docteur akolandela yo ayebi ya mama nayebisaki bango bayebi deja ke nazwi fiancé euh, papi ayebi dacosta ayebi kobloki bula ayebi bango nyonso nde balobi ntango mama josé aya kosala inauguration ya ong na ye sans frontière mama josé ya belgique bakoya comme baza bamembre bakosala badon mpona koaide ba bacongolais baza en souffrance awa bakoya ensemble nde à ce moment là bakoyeba mpe koyamba ye na ndenge ya bango baninga na ngai bien non te papa kozongaka nsima te mobali ya soki akei liboso azongaka te ah. eh, olingi obanda boye mwasi na yo alokaloka ba te emonani ezalaka yango kaka te eh, kaka yango mpe na ndako esili mafuta esili ah. olingi opia combien papa namona biloko ya boye pa swami ya lolo ya lolo ya lolo namona yango epa aswami ya lolo yaya abimisaka tiaka tembe te soki abimisi otali ya ozwi na yo ya lolo azalaka soki abimisi azongisaka te hmm. ata oye opesi ye conseil ya mabe olobi hmm. te kopesa ye mpela mbongo te ye apesaka kaka hmm. mpo il y a des conseillers qui conseillent le mal pour les autres bakabaka te balingi mpe ya lolo akabaka te mais yo oza mobali fo ozwa l'exemplaire lokola ya lolo ndenge opie boye mwasi namoni mokolo nakoya mama ko hésiter te pesa ndenge mobali apesi mpo pesaka soki opesi ekopesamela yo pe chemise ya mobali na yo monipasa swani ye lolo alela pantalo esali mwa nini awa franchement awa papa ndenge aza mwa monene franchement pesa ekopesamela mobali na yo ekomata bamari 30 40 50 ekopesamela yo oyoki ye papa nzambe asunga bino ndenge ebandeli boye ezala bonne chose ekende wa.